Yebisa Fally eh. Mama de 80 ans aza yo. Eh? Ipupa. Ipupa. Dicap la merveille. Yeah. Ah, eh, ok. Mediana Real. Eh, ok. Yo kaka mama Afrika ye wana. Abeti sape botala ebanda likolo ti na se eh? Aigle. Tout en cuir. Eh, tout en cuir. Et puis quel cuir ekozala na ba rouge na kati. Bino moko bomoni kaka. Ebongo bino kote bolobi nini? Boza ba Gaulois ou boza bato ba Wario? Biso Eh. toza bato ya Nzambe. Nga na muta nyoka longo. Babi Te, balobi batuni oza Gaulois to oza Nga na Wario? muta nyoka longo. Yo Ya pesa Josa. na point de vue. Nga na muta ya Josa. Eh, Balobi Eh? rendez-vous à ne pas manquer. Oza Wario. Babi rendez-vous à ne pas manquer. Toza na rendez-vous moko na Madeleine le 19. Eh. Le 19 Madeleine, mai. il faut loba bien toza wapi na Lyon te. Ah, précisément, toi, na Lyon, Yeah. chez Maman Angélique. Na papa Na exotique chez Maman Angélique, Mais na papa moi, Guy ya- ya- ya Michaud. Michaud, Prête à ya- tongo. ya- Michaud, Prête à Michaud, Guy Michaud. eh. Guy Michaud, Allez, mwana Genève. Mwana Genève. Eh, kolo bilele. Atika kombo na défaut. Bozo comprendre. Eh. Donc, opesela toaka na rendez-vous moko à ne pas manquer. Ba vrai chéri boya. Rendez-vous ezaka moko le 19 mai na Belgique, na Anvers, na plutôt na Bruxelles. Le 19 mai na Madeleine. Boye ebele, ba billets eza disponible na Finac. Donc- Nga na mutu awera te, na mutu nani, nga na mutu ba grand, ba grand monsieur. Mais Biso comment? toyoka ba belle musique, na ba belle musique. Ya Josa. Eh, biso Eh, mutu. eh. Vimba, vimba, ya Josa. Eh. Biso okenda yango. Eh, yo oza Wario ah? Eh. Ebongo siko mama la mama kende mama la mama mama Afrika yaka na koyebisa biso eza ndeni. Mama Afrika tala ye moko tala sa mama baluka na tomona totala na nsima kumanima tala eh 80 ans 80 ans ye wa tala sa 80 ans Tamba malembe, vie eza kitoko. Eh, masiya Ah, Eh. commande vie, mais vie a commandé yo te. Amen. Vie a commandé yo petit odaye. Mama Afrika. Gérer makambo na yo na mokili. Eza kaka bongo. O tata alingi te, loba ne ah oza numero ya soulier na ngai.